Chalome, chalome bien aime de li seigneur, chalome papa, chalome maman, chalome bandi konan ga inyonso bisikabou zomi binon, kolo apambola binon, nzambi alola, nzambama koki inyonso nkolo ya bomoi nkolo asangisi biso lisusu na midi na lelo nzambe apambola bino Nzambi apambula batunyoso oyo na oyo babunga makidija baibana déjà ko partager bozako aimer bozako commenter pe bozako bingi saba ndeko na bino na ba commentaire nzamba Pambola bino ozali kolanda biso na Facebook live nzamba Pambola yo ozolanda biso na chiffre neuf na YouTube nzambi apambola yo grâce à et continue ko tambula na Bien bien mesdoli seigneur en la katia mentalité ba lungi lève toi agis aujourd'hui car l'Éternel est avec. Toi, nzamba pambola yo malgré tout je prierai nakutikate ko sambela pour makambuza li ko se présenter les bosonanga nakutikate ko sambela parce que lobi na liya kité kateko sambela parce que basinga kingayi pambate elonga izalia ngai kolo apambola biso Tobandiko bandi ko pesa nzambe ta merci tu bandi ko kumisae pona nzambe na pona na katamabotanabiso prions en non puissant de jésus christ de nazareth seeuude gli papa toyi kokumisa nkombo na yo na apres-midi ya lelo toyi kopambola bonzambennakatabomoi na biso kombo no ekumisama kombo na yo epambolama mosantu ya israel moko ta za lokola yo seneur ude gloire moko taza lokola yo elombe mobali papa na tomboli kombo na yo nakumis ozali nzambe ya bomoi mosusu lokola yo aza te yo nde nzambe ya nguya yo nde papa na bana seneur na netoli nkombo na yo nakumisi bonzambe no seigneur je de gloire na kati a bomoi na bomo biso na midi na lelo y éternele notre dieu toisu komizongisa epa na yo tosusu komipesana sa makolo na yo yo nzambe oza kosala makambo ya mineni yo nzambe oza kotombolama na kati a bomoi na biso sama maitane notre Dieu Lama. Alléluia bien aimé de Seigneur nous sommes les pays n'Nzambi bandako kabangonga oipaina nzambi. ibisa nzamba zara na biso n'Nzamba lobela biso nzama mimoni sana nzela malubana yi to bandiko sambila itane notre Dieu montre toi Seigneur à travers ta parole Maluba bakote ko biso lelo n'Nzambi na imatisa kundi manakat na biso ebisabiso makukipe makasi a ko luka yo afin qu'en collo yongo nawe Seigneur de gloire to bimba vainqueur en nom puissant de Jésus Christ de Nazareth Seigneur, disponibilisez mon théma nangaï, disponibilisez mon thème et tataïa mama nyo sa kolan d'abiso, afin que seigneur Dieu de gloire, va recevoir bénédiction aux ezalina sima parole ouyo. Na combo na Yesu Kristo Nazareth Nzambalo la Nzamba Kokignancho, neto gangi loko la motomoko, amen balamisato, amen, amen, amen. voila bienemedole seignor nzambe apambola biso nzambe azwa lokumu parceqe azali nzambe malamu nabeteli nzambe yanakaka maboko makasi mpo na kokumisa ye mpo na kopambola ye mpo na kolakisa ete azali nzambe maboko na yo papa maboko na yo mama ezali kolakisa lolenge lini ozali kozwela nzambe nkolo apambola yo nkolo azala na yo bienemedele segneur nakumisi nzambe na ngai napamboli nzambe mpo na bolingo na ye mpe bonzambeni na kati ya mabota na biso na nzela ya mateya oyo nkolo azali komimonisa makasi na kati ya bomoi na biso lobi par la grâce de dieu yaya bateyaki biso babisaki biso tochange mentalité na biso a hein, to mentalité na biso pona tokoka komona grasanzambe to la ta mentalité ba vainqueur mentalité ba lungi atale na zomo na pasi atale lo makambo zo simbati na la ta toujours mentalité ba lungi ba tali sakibiso peu importe ma situation, ba kombo ya bad na nabiso, peu importe, ma kambo to zokuta anango, yango te wokiko limbi sanga, yango te wikiko longo langa y na katia présence nzambe. Malgré tout, je prierai. Malgré tout, na okangama na nzambe, na koluka, eluingia nzambe, na katia, yabom moinangai. Kasi lelo bien aimé de le señor, to lingito te ebiso, nan katia, soutem na biso. Agir aujourd'hui, Tonga akito bimisa sou point moussou oyo, et zali kou nyoko la batou i belé lo. nyoko la batou, et kangi batou ba prison, E kangi batou na célibat, et kangi batou na stérilité, et kangi batou na pauvreté, et kangi batou na médiocrité, et kangi batou na médisance, et kangi batou na na i belé amabe. C'est ainsi que bien aimé de, de le Seigneur. Bible même mèmé zako moto oyo ya kala azalaki na kati na biso ifot toboma ye porkue tolata moto ya e sika eloko ezali kobebisa bavie ya bato ebele eloko ezali kokanga bavie ya bato ebele eloko meme ezali kopekisa bato bakrware na nzambe bapriere na biso efuta kolandisama oyo biso tozali kopanse ezali oyo tobengi l'home interieur l tozoteya biso change limage de l'homme intérieur change l'image de l'homme intérieur oyebi ke na kati ya intérieur ya moto nde epai oyo makambo nyonso ezalaka consu victoire ya moto ezalaka consu na kati makambo nyonso ya vie ya moto elevation progres victoire nyonso ya vie ya moto ezalaka consu na kati e kati nde epesaka impulsion na libanda pourque libanda exécute mais soki kati na yo biene mede le segneur intérieure na yo eza malamu te yebake vino mobimba eza ya kobela napesaka biso toujours exemple ya la femme ya perte ya sang alobi si je pui toucher la frange de labi de sitome je serai guérie na kati na ye azalaki asi abiki déjà parce que abandaki koluka occasion favorable donc na kati na ye azalaki dejà revolté bienemadole segnor nangaki na kati na yo ozala revolté ya makambo oyo nyonso ozali kovivre na libanda na ngaki kati na yo ezala revolté mpo na makambo oyo nyonso ozali kovivre na kati avie na yo ausi longtemps que l'homme intérieur akotelema te aagir Aussi longtemps que l'homme intérieur a côté télématé pour que à rendre les choses visibles au il a toujours dans l'invisible au il a toujours été na kiti au toujours na kati handicap na aveuglement Bartime, tout en étant aveugle le ko la motoné a kati amonaki déjà lorsque yoisoza koleka il a saisi l'opportunité pe motonaya il amoni c'est-à-dire tout passe par l'homme intérieur L'homme intérieur, c'est celui-là, où il a consommé la foi. L'homme intérieur, où il n'est pas conçu pour que la moto soit aussi conçue. C'est ainsi que nous avons la Bible dans, la Bible, dans, monde, dans, monde, dans Exode chapitre 3, verset 7. Je lis la Bible par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. L'Éternel dit, j'ai vu. La souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Bien-aimés dans les seigneurs, pendant 400 ans, le peuple d'Israël est esclave, Égypte. La bah, condition de vie na Bango est terrible. babandaki kovivre depuis longtemps bazalaki mpe kofinir par kozala considérer lokola baesclave bazalaki habituée na kovivre na kati ya souffrance na kati ya découragement depuis de, de génération en génération image intérieure oyo bazalaki nango bango moko ekomaki devenue eh, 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 négative Ba mbate babandaki kosikonsiderer lokola peuple moko vainku mei awa sikoyo nzambe aza kosadresse epai na moyise anjour nzambe akutani na moyise abandi koanonce ye delivrance ya peuple ya israel na baki kokanisa lelo lisusu nzambe abandi koanonse biso delivrance na kati ya bavie na biso na nzela ya golgotha na nzela ya maombi alleluya n'zambamoni bas souffrances Dieu voit toutes les fois où nous avons travaillé sans résultat aux obima aux ozonga aux génies aux pliers aux montagnes mais sans résultat toutes les fois où nous avons été abandonnés ou trahis mais la bonne nouvelle est que Dieu nous dit aujourd'hui j'ai vu tes souffrances Bien-aimés dans les seigneurs, Dieu nous annonce qu'il a vu et qu'il vient pour changer les situations en notre faveur. Dieu a vu et il descend aujourd'hui pour nous. Quant à nous maintenant, quant à nous, nous devons être dans une position, il que recevoir. Maintenant, maintenant c'est ce qui s'est passé dans Kata Israël. Israël a déclaré N'a a conception moko au israélii en l'homme intérieur est toza baumbu on ne peut rien il y a rien et le kotoki ko les athées dans le quoi tu va dire a déjà plus de 400 ans tozala ka a to ka a mais c'est pendant que la bible est en train de donner des détails au israélii makasi la bible dit de plus en plus bazaki ko bota ba komaki pe nombreux même même motozala ki mo pagano faraon atelemi likolo afenetre alobi bapeuple oyo lokola bakomi ebele eloko moko te ekozanga bango pourque mokolo mosusu batombokela biso babima awa ketseke no devons faire tobanda koafaiblire bango topesa bango misala ya makasi dabord babandi na bopar kobomananu bana nonso ya mibali babitobomakananu bana nyonso ya mibali pourqe bakoma makasi te apres bayei kozwa initiative ya obanda kopesa bango batravaux forcé bienemedo les segneur israel na kati na ye azalaki dej na image ya conkombre azalaki na imaje ya miliki mai azoyeba teki azalaki esclave lhome interieur bienemedo le seigneur lelo bato ebele bazo so soufrire na likambo oyo bato ebele bavi na bango ezali ya kokangama kozi y likambo oyo nzambe ase aloba na ye fungwama ma ye azal toujours yakokangama israel abosanika aza na nzambe Israël a bossé ni Kenzam bina salama kamba Israël a bossé ni alongi bina Israël a bossé tout ce que Dieu est. bien aimé le Seigneur l'homme intérieur à réduire puissance en na concombre na miliki. Lélo ba Vina vi na réduite na bisala na makamaki. C'est pendant que a aussi côté le m'appelle pour prier. Tu peux te lever et agir. Bien aimé dans le Seigneur. Nanga kina fungola awa trois clés.

et les ba bah, passage, j'ai abattu. Oye, quoi, qui réellement, kwa améliorer, image. Oye, yo, osali, nango, ya, yomoko. Ils croyance, croyance, paysali, bah, pensée. Oyo moto, a, qui, kouza, nango, et qui, kou, changé, vinaï. Et le, quoi, libos, qui, kou, changé, et qui, kou, changé, vinaï, yon, image, Oyo Oza nango ou, d'abord, na, yomoko. Quelle est l'image que tu as pour toi?

l'image que tu as pour toi-même et tu vois des choses à moitié librales aux amosias macan ou aux amosias bar boîte aux bar aux amosias deuxième bureau et ça nous montre une carte conception naye à aux deuxième bureau à au travail jamais collé dans mon bien mais Seigneur il faut au longua ba image juana tu dois agir aujourd'hui tu dois agir aujourd'hui pour que au longua nakata image juana quelle est l'image que tu as pour toi-même na ko luka changer position na yo pas pa changer situation na en changeant votre regard intérieur sur vous-même votre perception de vous et de la vie vous parvenez à conquérir ce pouvoir personnel, le cadeau que chacun de nous reçoit dès la naissance. Et pas une n'zambi, ils n'zambi à t'en ya ou ils ko réunir, puis ils ko tombama, ma, Depuis la naissance, nzambe, a -il déjà ilémbu, nakatia, ya Jérémie. Mais maintenant Jérémie, quelle est l'image qu'il avait de lui-même à l'objet, Je suis un enfant. biene medwale seignor ezana bato miso llelo nzam baca yo elembo ya kozala mama présidente nzambaca yo elembo ya kozala président de la république nzambaca yo elembo ya kozala député nzambaca yo elembo ya moto moko amonene mais yo lobaka toujours nazamwana nga na kokokate français nakokoakolobate endenge bangn balobaka na tv bongo nga na kokokate e ndenge batombolaka drapea nga na kokokate tango ozotca toujours ke nga nakokokate nga nakokokate Tu resteras toujours dans cette option-là. Change ton image intérieure. Lève-toi, agis aujourd'hui, car l'avenir t'appartient. Le chemin est encore long. Papa, maman, teli manilu, banda kwajir, pambati, yo, Alléluia. Tika nzamba pambolaio. Bete nzambé nzambelema boku makasi. Pe na Luba lelo nazo changé. Bete tolo naio. Luba lelo nazo changé. Alléluia. Nzambe Bien Bienvenue dans les Seigneurs. deuxième cle ezali nini deuxieme cle ezali oyo babengi selibere des blokage selibere des blocages se de yaya lelo bato ebele bazokoka te koselibere na kati ya bablokage bato mimi baza kooka koselibere te bamikangi israel na kati ya esclavagisme na nzambe na kati na ye mai israel amikangi alleluya bien et seigneurs, vous libérez de blocage. Donc, le chose qui vous bloque aujourd'hui pour vous aimer tel que vous êtes, pour avoir une bonne image de vous-même de façon globale, et de pouvoir être libéré, d'être qui vous êtes. Et Sengeli Motoa, c'est libéré pour oyo ye akoki kokoma pourque moto akoka koattendre akoka kokoma bisika nzambe akanisi mpona yo yaya nzambe azaka na image nini mpo na yo nzambe amonaka yo ndenge nini nzambe achao place nini mai yo moko aza kosibloke israel ya mikangisi na kata ya boumbu na nzambe azwi mpe nzambe akangi na kata ya boumbu bienmed le segneur e eloko oyo eblokaki israel ezae bazaki koloba nini premièrement je n arriverai jamais tokoki jamais osala

pourquoi -ce on s'est bloqué Pourquoi on s'est bloqué vina On s'est bloqué même na zia On s'est bloqué même na Molonga Ninayou On s'est bloqué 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 et le qui comme l'ibanda, ce n'est que la prière. Le jour où Israël avait crié à l'Éternel, c'est le jour où l'Éternel a envoyé aussi Moïse. Pendant 400 ans, Israël a gagné Kaka Mukolo Moko. Bien aimé Seigneur. T'as là comment est-ce que a baby si tala koma eske bapapa bamama baza kobebisa vie na bango Pendan ans, pendant 40 ans israel aka ezwa conscience kaka mokolo moko nde agangaki epaa na nzambe biee meid le segneur gedéon pendant temps ebili mokolo nzambe akutainaki na ye nde mokolo abandi koyebisa nzambe ke na aza pauvre ya manase makambo o nga mwa i nasala yango eza te na kati yafami na biso makambo oy tosala yango te toaba pauvre Et Zana batoubele peleu, naka ta image intérieure naye, ami benga pauvre, na kata image intérieure naye, ami benga mwana. Mette la image à David. David a tellement mal boshua Goliath. Biska ba bazo zonga sima, ila agi. Toi aussi, agi aujourd'hui. Biska ba papa bazo zonga sima, banda kwa jir lelu, biska ba mama bazo kima, banda kwa jir lelu. Biska bande konyos bazo kokate, banda kwa gir. Yeya, change vision na yo. Change vision na yo. Ozo mona ni libosona yo. Ozo mou nani na ozomona nini nakat avina bino change vision na yo beta tolo na yo loba lelo nga emmanuel nazo change vision yeya bandako change vision na yo loba lelo nga nazo change vision na ngai bienemaida le segneur motu abebisa vision na yo te apotre paul alobi que personne et méprise ta jeunesse yeya ebele lelo vision na bango esi ebeba mama lord mbongo ayembi alobi nayebi soki pasi eleki ebongolaka emoniseli ya bato place oyo souffrance eza place oyo e moto azolela emoniseli ya moto echangeaka vision ne ekochanger ozalaki na vision ozala docteur ozala oza parolier ozala infirmier infirmière ozala peut-être architecte akoze ya souffrance lelo koma koteka sirage akoze ya souffrance bieeeeesenor lelo koma kobamba bapantalo A cause à cause de souffrance le locomal au coma quado or na kata perception na you na, na, na vision na you osait na vision makamba minini troisième chose pour on na souci ça faire émerger votre puissance intérieure nzamba yebise pas ina adon alo bi adon on ni biloko nyo so mokili oyo o kwa yango o ko dominer yango pe oko pe sa yango kombo c'est à dire quoi il fallait que Adam abanda ko faire émerger puissance osayki na katinaier yakou ko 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 telema pi abanda ko pesa biloko nyonso lion zala lion makaku zala makaku mboa zala mboa oh osayki nani ngulu yoba ko bengo ngulu e eh, pigeon yoba ko bengo pigeon amoni eloko moko sa ko ningana mabele yoba ko benga o nyuka akeidi paridot amoni eloko mo rezoni ningana ningana katali bulu oh yoba ko bengo mai A pourquoi parce que il avait le pouvoir en lui la Bible dit ceci mon canal, dans Luc chapitre 10 verset 19 voici je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi rien ne pourra vous nuire lorsque l'homme intérieur a convaincu sa verset biblique ona katinae comprenant que j'ai un pouvoir na katinanga, nga ya a kope combo, la situation c'est alors que bien aimé dans les seigneurs moto yo a moto bien aimé dans les seigneurs lorsque je dis coco coco faire émerger puissance dans qu'à c'est faire émerger la puissance intérieure c'est pourquoi c'est avoir une conscience de ce qui est réel important pour vous et de faire en sorte que vous puissiez vivre en action Or, avec vos valeurs et ce qui est réellement important pour vous qui sort de la parole de Dieu et ce que Dieu a mis en vous. Bien, mais dans les seigneurs, la Bible dit ceci, que le Saint-Esprit nous avons reçu ne vient pas de l'homme, vient de Dieu. Je voulais te mettre dans une posture aujourd'hui de te mettre debout et d'agir, car l'éternel est avec toi. Et que Zali précieux, ta vie elle est précieuse. Ni onchwa yezali précieux par une nzambi. Nzamba lingi amona yo musika mais mon mivandi zali si le loto nga yto samba le pa une nzambi. Koebisa nzamba pe sangai yma koki pe makasi. Yeba ko changer l'homme intérieur pour qu'eli bandle nga makambo echange na nkombo na yesu kristo ya nazarete obeteli nzambe no maboko makasi alleluya alleluya banda kosambela epai na nzambe banda kosambela epai na nzambe banda kosambela epai na nzambe tombola nzambe tombola nzambe na apres midia lelo banda ko eleve nzambe na yo na nkombo na yesu kristo ya nazarete azali nzambe malamu alleluya segur ieu de gloire papa napusani epai na yo mosante ya israel nabandi kotonda nkombo na yo nabandi kotombola bonzambe na yo na kati yalibota na, na, na ngai nzambe makoki nyonso papa na eleve yo eteo eu pamba te bomoto na ngai ya kati ekanga ngai bomoto na ngai ya kati ekanganga epermeta nga te nzambe nakende mosika mai lelo nkolo yesou kristya nazareth seneur natelemi nzambe nagina banda koagir nagina banda koagir yawe nzambe na bikamwa bika pendant0a na kati ya boumbu israel azobota naboumbu israel azolia na kati ya boumbu bagénération bajeune bilenge bazokola na kati ya boumbu mai cependant que bakukaki kosala bagrande chose bakukaki kotonga bazala ba ingénieur bazala ba, ba architecte bazala bamédecin mai bakangami na kati ya boumbu lorskue israel akomprenaki azwaki conscience bagangaki epai na nzambe nkolo nde mokolaki koliberer bango la bible adi ceci si, approchez-vous de moi je mapprocherai de vous mokolo oyo nzambe moto akotelema mpourke aluka yo nde mokolo oyoser yyngo nalilonampe nabandikopsaaepa ayo na bandikopusana epa na yo na bomoto na ngai ya kati nzambe papa nanginazalamolongi nangiazala molongi angiazala molongi na bomoto na ngai ya kati nzambe naingi natombwama ainginatombwama aingi natombwama na kombo na yesu masiya o ps de jésus yaya bande osambela epa na nzambe band osambel epa na nzambe band sael epa na nzambe banda kotombola kombo na nzambe nakata bomoi na yo Seigneur, Je vais changer, je vais changer, je vais changer mon intérieur. Bien-aimé de le Seigneur, t'as la naïe alléluia job, je reconnais que tu paies tout, et rien ne peut s'opposer à ta pensée. Et le comment t'écoutais, mais la pensée en Zambe. t'as la homme intérieur, y'a moutou, Azaki toujours, y'a rien à côté, malgré pas problème, malgré maladie, malgré bungisaki bi loko, malgré bungisaki ban, malgré bungisaki il priait toujours, il croyait en Dieu,

Mgwe, nzamba l'onwe na lolate. Il y encore un homme dans les cieux. Nanko bukasoumabo nanga. Ako pesanga, akusali salilanga, ou rate examen d'état, m'bala liboso, mbalami balé, ou l'obikina ou sala l'isousoute. Non, moi je vais te dire, va encore, car l'éternel est avec toi. O somba ki l'opango, ba bungisi, ba Yaya ou lobi kenanko sala Non, je te dirai, va encore, lève-toi, agis, car l'éternel est avec toi. Ce qui le bouta ki nama, tu m'abena na yo, mena

nzambe apiso makasi ya kobima na kati ya makambo oyo ekanga yo na kati a makambooyo ekanga yo nzambeachange visio na yo yebisa nzambe papaliyo nabandiko change visio abandiko change visio na nkombo na yesu masiya eloko y ekanganga elokoekanganga ebanda koyebisanga nakotikalajamaikozwmolongani yanga moko naza toujours nsima ya bato nzambe na bo yango nzambe na bo yango naza kolongwa na kati ya babloage oyo ekanganga azaaaat aoyo eananaepermet nga tenbl lelo nazosambeepa na nzambe papa beta maboko na yo mama beta maboko na yo banda kochange visio na yo banda kochange vizio na yo loba lelo vizonange zozala change viziona ngi zozala changevizinange zozalachangevisingezozalachange makambo aminene nazw aspiri na makambo aminene lobi nakosala bagrande hose elongo na yo nzambe la bible dit avec dieu nous ferons desexploit elongo na nzambe tokosala bagrand hose yango ku sambili pana nzambi na bandiko pri pana nzambi je me mets debout j'agis aujourd'hui moibwa mataki ne kulusu alobaki lelo oh alobaki lelo nzambi pa répondra ye lelo abiki lelo kozalanga na paradis oh bien-aimé le seigneur voii la personne ki a agi voici la personne ki a agi alobi nzambe ntango kozonga na bokonzi no ya likoló kanisanga yaya aussi longtemps ke moto moko ota ko reconaitre grander ya nzambe yaya okomikanga na kati ya bolɔko okomikanga na kati ya blocage ya esclavagisme tala pol na silas yaya baboyaki e kozala bloke lhome interieur na bisi bango ayebisi bango bisika boza eza bisika na bino te bobanda kosambela bobanda kobeta maboko bobanda koyembela ngai pandaki bango azalki koyemba bazobeta maboko bazosambela epai na nzambe priso ezoningana yo mpe banosambela beta maboko na yo priso eningana na maboko na yo priso eningana obima na kati ya blokage obima na kati a frinage obima na kati ya blokage yafami bima na kati ya boumbu afami kozala lokola israel te y azolala na kati ya boumbu kozala lokola pierre te azolala na kati ya prison mai yo telema zala lokola pal na silasi loba lo nzambe priso eza place na ngai te botutu eza place na ngai te paree de vies eza place na ngai te o ay banda kosambela epa na nzambe kozanga mosala eza place nga na ngai te lelo natelɛmi nabandi koagir nazobeta mabɔko na, na nga yaya bisiki ezwami yo soki kotelɛma ekozala bien ozolanda biso ozo ozo na ndako ozolanda biso na cuisine na salo na yo telema banda kosambela beta mabɔko na yo papa beta maboko no mama bandako déklare bandakodéklare nazobima na kati ya bablocage nyonso intérieur oyo ekanganga bapanse batya na kati na nga maloba baloba likoló na nga yango na nde ekanganga makambo bayebisanga information bapesanga mpo na santé na nga mpo na libumu na nga mpo na makolo na nga yango ana ekanganga bato ebele baza bloke na vie ya komela kisi parceqe l'home intérieur alobi ka na yo e ozalaka maladi fe ozalaka moto asucre ozalaka moto a tension ozalaka moto mookoki kotambola zlozala kaka likolo ifabasala o cerclage yaasambele pa na nzambe nabimi na kateyabii na katia blocage oy oyo bamedesin batia na motunangaoyoba oyo bato batia na motu nanga lelo nalongwe na kati nango je cri al'éternel je cri à l'éternel bieemed le segneur lase moi tedire qe le jour oyo israel agangaki epa na nzambe nde mokolo nzambe atindaki moïse babima na kati ya boumbo yayo mpe samele epa na nzambe nzambe atinda baange na ye baya kobimiso nakati yalibua bankosi nzame abimtinda baange na ye baya kolibre yo y kolibere yo nabima nakati abablokage nabima nakati ya bablokage na kombo nayesu mkamoyo nyonso ekangama na motunanga makambo oyo nyonso epermeta nga ete nasalela nzambe makambo oyo nyonso epermeta nga ete nalukelongi na nzambe yango lelo nazosambela epa na yo na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu lhome interieur oyo akanganga lhome interieur oyo apekisanga nakende mosika lelo nazokitisa ye lelo nazolongola ye nazoloba eloko yonso elobaki angai nakokua kosala yango te nakosala yango na kombo na yesu kristo ya nazarete oyo azali nzambe alola nzambe makoki nyonso onodi jésus kri de nazarete yaya banda landa nga na priere oyo sambelana ngai eloba nkolo yesu ngai emanuel eloko nyonso oyo eloba na kati na nga nakokoka kosala yango te nakosala yango onom de jésus-khrist lika ngai lisus loba ngai emanuel eloko nyonso eloba na kati na nga eloko oyo eza mpasi oyokoka kosala yango te nakosala yango onom de jésus-khrist bando eloba lisusu nkolo yesu eloko nyonso oyo eloba na kati na nga pourkua ozosala boye pandan ke na bandai kosala likambo ya malamu lelo na kosala yango au oh, nom de Jésus-Christ de Nazareth est-ce que banda ko déclarer le banzambe le lo ko nyonso we na salabo itti na kende pa itti na sala le te na fungwa mate lelo na zo fungwa ma na bandi agir na bandi agir na kombu na Yesu bien-aimé du Seigneur Ruth a zoaka décision yakotika Moab akinda ko vanda na kata a jir, na katia Bethlem ya ya abala boaz. na zo biso ya ya na katia Moab izalibi bisika na yout. te zwa courage lelo sambele epa na nzambe sambela mpo na vi na yo banda kobima na Priez au nom puissant de Jésus. Nzamba mon ami, n'a qu'à t'aimer. Moab, n'a qu'à t'aimer. Moab, décision, lelo, nazobi manakata pas n'a manakata t'aimer. Moab, n'as-tu Et le connu sur le bananga que tu n'arriveras pas. J'arriverai au nom de Jésus. Et le connu sur le banc c'est horrible. Et ça horrible est eza Et ça bien n'a qu'au salaire. Et le connu, et tu n'engages pourquoi tu fais ça? N'a qu'au salaire. Pas Nzambi à baigner Ja, aujordhui pamba te nzambe aza na nga nzambe azotambolana nga nzambe azolongisa nga zambe azotambolana nga elongi eza yanga elongi eza ya nga bakokanga nga te famie ekokanga nga te moto akokanga nga zate nzambe azotambolana nga nzambe azolongisa nga nzambe azomona nga na nkombo na yesu-christ ya nazarete oyo azali nzamba alola nzambe makoki nyonso alleloya tika nzambe akokisa yo nzambe amona yo molimoo nzambe abanda kovanda na kati na yo molimo mosantu ya nzambe abanda kotambwsa yo molimo mosantu ya nzambe abanda komoni so makambo ya minene amema liboso ya bagrand shose nzambe atindelo moïse avi na yo ki e jésus cri de nazaret nzambe tindelo moïse avi na yo ki e jésus cri de nazarete aya kolongola yo aya kofungola yo aya kobimisa yo na katay makambo nyonso nzambe atindelo bato ya malamu na nzela na yo oyo bakoya kotombola yo oyo nyonso ya yo ekangama efungwama na nkombo na yesu oyo nyonso ya yo babotola bazongisela yo na kombo na yesu ndenge otelɛmi oza koagire lelo makambo echange yaya na zoybisa yo okobenga okotmoine la mon zambi pape emmanuel depuis na kotaki prière oyo nous on a télémis na bandiko agir ma camébandiko salmanakata vinanga je crois en mon dieu je crois en jésus christ et je crois en sa parole naibiken zambi nengazo tambola na bisho bika moizali na kumbo na yezoukriso na zarette wazali nzambalo la nzama makutiniyansho visko zali ganga makasi amen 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 banda so kotombola nzambe na yo pambola nzambe mpo na bolingo na ye mpona bonzambe na ye mpo na bolamu na ye na kati ya bomoi na biso prion non puisson de jésus christ seigneur dieu de gloire papa natombo likombo na yo nakumisi oy mosantu ya israel mpo na nguya na yompo angolunyo nakatia bomoi na biso tiknkombo nyo ekuisaaombonyo epambolama merci éternel notre ieu mpo na grâce mpe grander na yo na nyonso nkolosaleli bisotibolno pe bonzamnyonolebankoueat bomoi nio apamboliournnanga lelo a pamboli mosala na nga a pambolibana nanga ambolimolongani na nga apamboli mosaliya nzambe na pambolibisika nyonsooyo par de gloireopemetre biototaakati a bandako nyonso na kombo nay nazaret oy azali nzambe alola nzambe makoki nyonso nde togangi amen mbala misato lokola moto moko amen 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 ganga jésus christ et seneur jésuschrist et seneur jésus christ et seneur jsus christ et sener ganga makasi naza molongi naza molongi naza molongi nakodomine onod su cé de nazaret alleluya merci be seeur Nzambé apambola biso, eta le sambo na biso ya midi, Golgotha dans la présence de Dieu, kolo apambola biso, nzambe azwanailo koumo. Merci Nabisso nyon auto participer na katalo sambo à midi na lelo, nzamba apambolabiso, to kuta nibiso nyon na vendez heh, na prier na biso, na Facebook live et pai oyo. Toko joatanwa ko sambe apolama na biso. Amen, que mon Dieu vous bénisse. Merci.